ou avec les autres chrétiens tout autour de nous. Il faudrait que nous, en tant qu'enfants de Dieu, nous arrivons à prendre comme l'unité de mesure la parole de Dieu ou la révélation de la parole de Dieu et la vocation à laquelle Dieu a appelé chacun de nous. Voilà ce qui pourra effectivement nous dégager, nous enlever de la prise du monde. Et bien aimé, comme la Bible dit, la foi, la victoire qui triomphe du monde, s'il vous plaît, c'est notre foi en Jésus-Christ. C'est là où nous allons nous acheminer pour demander à ce que, par la puissance du Saint-Esprit, que les hommes de Dieu du Congo aient une foi capable qui puisse les faire triompher du monde. Voilà l'essentiel de notre requête de ce matin, que le pasteur Marthe, certainement, ils vont nous amener dans les buts de ces requêtes. Que Dieu vous bénisse. Si on peut acclamer le Seigneur. Amen, amen. Nzambe apambola biso, Nzambe amona bino oyo bozana biso elongo bisika nyonso bozali kolanda biso. Ya solo to yoki exhortation to komi na moment kitoko Nzambe oyo abondisi tan oyo kote bakoluka lisusu elongi na ye. Oyende ayebi biso, yende oyo apona biso, tozalaki kati na multitude, Nzambe alongolaki biso, amemi biso pote toyeba kozala na sa makolo na ye, po biso tozala ba sentinelle po toyeba koprie mpona bapasi oyo tozokomona na mboka na biso koleka mpe na basali na Nzambe. Na misala nyonso Satana oyo atelimisi na mboka na biso na komona yango ezali kosala biso esengo te, ezali kosala pasi. Alors pasi na biso tokoki kolela epai na bato te, yango tozali komema yango toujours epai na mokeli na biso. Yende oyo aza na makoki ya kodecharge biso, ya kopesa biso kimia. Alors yango tozali kokende kobondela tokomi na ntango kitoko lokola pasteur Pierre awuti koexhorte biso ke lelo tozali kobondela sur le makila na Yesu si ba système oyo nyonso Satana tia place mpona koluka ko détruit, mpona ko dominer, mpona koluka ko effacer même présence ya basali na Nzambe na mboka ya Congo. Kote mboka na Congo parole de Dieu ezala lisusu te de objectif ya Satana yango wana ke alingi komona ba chrétien te yende a dominer ye a régner kombo na Nzambe ezala effacer. Mais Nzambe oyo azali mokeli na likolo pe mokeli na se oyo aza na puissance koleka Satana oyo amonaka bisika oyo Satana suki nde ya Nzambe oyo atelimisi biso alingi te kombo na ye ezala effacer na mokili mobimba po aza na posa milimo oyo nano epai na Nzambe te po Nzambe aza na besoin na bango po babika. Yango tozali kokende kobondela tokani kobondela kosenga makila na Yesu Kristo. Soki tozosenga makila na Yesu Kristo pote toyebi ke yango makila ya libération eza na makila mosusu te, eza na puissance mosusu te oyo diable azwaki kao. Ngai nalobaka yango makila na Yesu eza carte rouge oyo Nzambe oyo Yesu apesaki na diable oyo abimisaki na terrain na biso bakretien oyo abimisaki na nzela ya bana na Nzambe. Ezali nde makila na Yesu Kristo. Yango nde eza na puissance oyo Satana esika wata azwaki échec ti sikoyo alongola defi wana te. Yango wana tozokende kobondela tozozwa makila wana nde tozokende kosopa yango na basali na Nzambe. Tozobondela na basali na Nzambe nyonso. Soki tozoloba basali na Nzambe ndeko na ngai ntango mosusu oza na confusion yo oyo oza chantre olobi balobi basali na Nzambe même yo chantre oza mosali na Nzambe tolingi kokendaka na badetail moko te oyo nyonso abengami mosali na Nzambe oza na bafaiblesse même ba oyo ndo tolobaki babimi libanga même ba oyo baza na kati tozobondela mpona biso nyonso puisque diable na système ya diable atie mpona kodépouiller biso nyonso tokoma parteur donc tomonana lisusu te nde plan ya Satana na Congo eza yango wana eza guerre oyo ye azali koluka oyo azali komene biso
alors yo kolala te, yo komona batitre na yo te, yo komona ndenge oyo yo bagrade oza nango te, komona yango te. Mona parole de Dieu oyo ye kokangola yo, oyo ye mpona yo na temps oyo mpona koluka kobikisa yo. Po soki Satana arate yo ole ou bien okende na